Et puis nga nayaka wana nabimi na ndako na biso, nasambeli na nga Nzambe, naye mouvement. Mais master oyo ozalaka na ye, oyebi ye, oyebi ye te, abima wapi? Mais omona ye kaka ya master. Donc ekomi koma tricage, makambo bakisi, makambo ebele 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 ebele. Oseleke ah, awa esenga fo opesa mama, opesa mwana. Babiso tokoli na ba vie mwa pasi, donc mama bokolo na pasi, opesa so mama, oboma mama. Donc ntango boke wana, oyebisa bino demonga bagwa deja ebandaki? Soki bien moko nakoyebisa yo te. Tokenda na studio Ndai, tobeta remix ya Vita Imana. Tokoma wana, nazala na vocal nanga na kati wana. Vocal nanga ezalaka: bandeko, nasengi toyokana na baninga, loboko ya mobali epesi ya mobali ayeba te o, loboko ya mwasi epesi ya mobali. Biloko mwa bagenre mwa mwa kala yaye vocal mofana tia wana. Tokoma wana studio Ndiaye boye, Papi Gen. Wana bosala nini? Album nini? Wana sikoyo tobeta single ya Vita Imana na générique. Moto osalaka soki lokulu lukukumbu so nini? Lobulukumbu. Ouais, faut basala sikoyo champ moko, baprésente bamusicien, bamusicien bayemba na banini. Tokoma na studio Ndiaye, fièvre ya osakana te. L'homme prudent voit le mal de loin. Ntango namoni makambo komopesa bongo, komosinga ke ti président komoyebisa nga, moloba nanga ke naosentir yo te. Ah, président, osentir nga te ndeni? Nga nazoyemba be, osentir nga te ndeni? Fila, naosentir yo susu te na podium, naosentir yo te. Donc ça veut dire ke aomona nga te, baya ba nazipikeli omona. Donc président abino ke non, naomona. Nazomona yo te, nazomona yo te nde na wana osentir yo. Mais osentir mpena ke oya mpena banoyembo yembi mise mosu wana, yembi boye na ba demi temps. Babeteli maboko. Babeteli maboko. Ah, mais qu'est-ce qui se passe? Eloko nini ezoleka awa? Donc ti président mona Kofi, na osentir yo te, nazoyoka yo te. Donc esenga ke yo mpe fo kota na masolo oyo baya baza nango te, esimba te. Tula mosi ya zaza. L'homme prudent voit le mal de loin. Franchement, oyebisa yo, Papi Gen, moni musique moto moto moko oyebisa oke nga nabetaka musique ya sans kisi. Baorchestre to eza na kini wana, leso oza na kisi te, ata voyage ya pamba ya poto oketi, ata podium ekomaki, podium ekomaki ya kowelela, podium ekoma kowelela. Ndeni? Omobina ke podium ekongo otanga babilongo otanga po nyonso na makambo te. Molongata podium ya te, fo ozala na makambo, fopesa makambo, ozwa makambo. Ata podium oyo fo ozala na masolo. Papi Gen, okonyata olati keti moyoki ndeti onyati seke na likolo motelemela te. L'homme prudent voit le mal de loin. Déception nde nazwa na orchestre wana, nde yango esalanga bongo. So mama na déception. Ozwa déception nini? Déception nazwa na orchestre wana, donc donc déjà nde namona deya ke betanga na wana so fièvre, typhoïde te, mais fièvre mobelaki. Ah, komela mama bakisi, donc humilie, nakoma kosentir humilie, naza humilie ko. Donc nde naza boye, donc nga mpe fo nasimba kisi mpo nakoma ramona bayaya. Donc ntango oza na kisi te, okoma ramona bayaya baza wana te, namozonga na nsima. L'homme prudent voit le mal de loin. Déception ndo naza nakoka te, fo simbaka kisi, nakosimba kisi te. Donc musique na biso fo beta, fo zala kisi, nakoka te. Donc bango nyonso baza na mouvement wana, donc bana bagwana, bato nyonso. Kosakana te, Papi Gene, ya kosakana te. Nde basakana, basukolaka banzoto na bango mpa banganga nango bakendaka wana. Kosakana te, baza na bakisi nomoni mise, kosakana te. Bana mike na bakisi osala. Bango tomona bango, moto moko akoso te. Ngai na ngai naza boye te, aza na eloko moko. Donc c'est-à-dire donc c'est-à-dire nde mouvement yaka poto ndenge wana, bato bakendaka kolandanda bango, donc bayaka na bambadi ya bakisi. Déjà ndenge ndenge oye orchestre, ndenge oyebi yani premier pas, oyebi premier pas, ozala kokanga deya nzoto na yo, oyebi te nano obeta flèche na droite to na gauche de flèche bakobeta yo wana. Donc il faut kuta oza blindé, oza na blindé na antibal ekota te. Nazalaka moninga na yo te, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie, Mister Siatoli. Nazalaka moninga na yo te, nazalaka moninga no te. Papi Gen, tolobela vie avec Adi Lodolé, c'est le jeu, c'est beau comme un deux journées. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Quatre fois prêtre Washington, grand pays. Papi Gen, tolobela vie. Papi Gen, tolobela vie. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Très chers abonnés, mbote na bino. Merci na bino nyonso ba oyo boko disposer temps ya kolanda tolobela vie officielle. Naza na Maroc. Ah, mikolo mpenza mingi mingi ba video ya Maroc na Mike Nsona ah, na ba Noël Luta toza kote oyo. Voilà. Soko ye na mboka oyo olingi bakata soki kitoko bandeko na biso saint lita eh, eh bana maroc ndeko na biso lita azalaka kaka awa asali salon moko kitoko na océan wana eh, kofida si, si. Eh, océan mo eh, salon moko kitoko confort kitoko vip vraiment en tout cas euh, neti kaka na mikili voilà. Merci na grande équipe à Tolo de la vie, Washington, merci na yo, Rich Manoka, merci. Pino C. Agostino, merci. Un grand merci na Jerry Mboma. Zina Godema Kulusu, merci. Avant to banda, avant na yamba, invité na ngai, ya lelo parce que na yambi artiste et musicien moko. Avant napesa ye maloba. So olingi osomba lopango na kitoko. N'hésitez pas. Contactez ka ba numéro oyo ozomona oyo. Mike Ntono. Ndeko ya Congo! Prepare VS na yo, pesa famille na yo adresse na Toronto City VIP de Maluku, esika wapi okozwa place monene mpo na libota na yo, juste en face ya zone économique spéciale oyo ezali bongo quartier commercial et industriel na kati ya ba rdc kuna na maluku. Yaya, yeba ke zone économique esi ebandaki kotongama, kutu ba américain baza déjà na terrain, baza kobeta déjà mobange na usine ya Pepsi Cola. C'est-à-dire awa soki oye kolancer ba activité commerciale na yo, oza na ntina ya kokende zando te mpo na koluka ba produit nyonso ezobima kaka awa na zone économique spéciale de Maluku. Ye na ngai ebongo mpo na résidence fanda kimia, okozwa terrain ya 20 mètres sur 20 au bord du fleuve Congo avec borne urbanisée oleka mopepe. Likambo ya accessibilité lala mpongi ya babebe nyonso esi etongama, urbanisation elenda, espace vert ekuba ebongo espace ya G mpo na bana boza mobimba. Mpo na avenir ya libota na ngai, nakoti deja en contact na Toronto City kaka na banimero oyo mpo na kozwa résidence na ngai na prix ya mbongo ya ambiance ya jour moko. Kokamwa eyokani. Mbote papa. Ye moko papa Egen, mbote, mbote, mbote. Boni, ça va? Ça va, par la grâce de Dieu, on est là, toujours vivre. Tokutani susu, hein? C'est car, ndenge ezalaka, tozali. Tozali. Donc, veuillez nous comprendre, ba condition, bon, on a tous cette émission, vraiment, veuillez nous comprendre, parce que mboka nyonso eza na mibeko nango, bon, moyen toleka mibeko eza te, donc tozalaka na se mibeko. Nayambi nani? Oyambi artiste musicien Kofi Kofida. Donc, ba parcours eza milai, a connaît pas demandé, donc artiste et musicien. Voilà. Ouais. Il y a des artistes et musiciens, comme on a dit, Kofi Kofida. Hein? Donc, si, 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 si. Voilà. Et ça fait combien de temps ça en Mboka déjà? Donc, calculer les ebele, mais na beaucoup depuis 2010. Allez, nous mobo ça la calcul, la calcul. Bozo ba calculatrice, nous on a bon calculer ce coup. 2010 à 2020, 2022. Oh. Donc, ouais. Il y a un bali au Biki, hein. Ah oui, hein. Biki Mwandambo. Voilà. Alors, quand on a vu ce parcours na yo et nabi que au bandi pe musique moi kala. Hein? Alors, betela biso nanu oleka wapi ti lelo yo boy, oleka leka leka wapi. Kofi Kofida, artiste et musicien, donc il ne connaît pas demandé. Donc, dans la Betty, dans un, moi la Ditambo, je suis le gars qui binda boy, ma formateur, je suis le Fumu, le Badoli, ma finga Hiroshima, yana sai sai. Donc euh, tozalaki wana baya ebele, babili sente, banani, bamasta ebele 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 ebele. Misusu mpe batika musique mpe misusu bakobeta ti lelo. Kolongwa wana baparcours ba Uganda, banini, bakenya, batanzanie, e kozonga susu bacongo, babindombe pire vie movie ya palin. Ntango babeta Tour de Babel, nazalaki susu wana. Nazwaki ntango oyeba na Tour de Babel te, mais natravaillaki album ya Tour de Babel, donc comme il faut. Kolongwa wana susu, naye sikoyo na Jet Set pa Ferre Gola. Biso toza bapremière soldat ya Ferre Gola. Ntango tobandi barecrutement na ye wana, donc biso toza bapremière basoldat ya Ferre Gola. Donc oyo bazali lelo, biso tozalaka déjà, et jusqu'à maintenant todéfendre kaka toujours, donc dans le bon quoi. Sikoyo goût ya musique okozongo pa nani? Pa Ferre Gola? Non, goût la musique, goût, goût ya musique nazwaka yango. Donc déjà ntina obeta na kibinda dana komona goût ya musique, mpona omona sikoyo ke bamasa na biso bahéritier Wata akoti Wenge. Donc biso toza na bakibinda, tobeta, esala eloko moko boye. Masa moko aza kotu akoti Wenge, donc wana mpena masa ya pane mpena ya kati. Donc ntango ake Wenge, biso totikali boye, kibinda kibinda, babinobe babinobe. Ferre Gola mpona kokolisa so timbre, façon genre ya alignement de chanter, ya koyemba lelo. Nayebi te soki ocomprendre nga mamu natuni yo. Elenga musique, c'est-à-dire à quand okomi kolia mbongo musique? Ntango yango obeta pa Ferre Gola. Ozali na salaire? Nazali na salaire. Bon, premier voyage tokenda, donc premier voyage ya orchestre wana, tokenda Brazzaville. Tokoti Brazzaville, Brazzaville tomati cargo, tokomi na point noir, cargo ye mpena président ye mwa mati na badanseuse. Donc mpena bake mpena na avion ti Point Noir. Biso toya wana, tokota na baprésentaki wabi ye, kombo na ye Kofi. Kofi, ouais. Tokenda, tobeta ndule wana, eleka bien. Donc kozonga nde tozongi na vip mpena avion. Tant tokokatia mpena bato, tozonga Kinshasa, mwa baenveloppe. Ba combien, combien? Si je pense bien, à l'époque là, c'était beaucoup, hein. Quand on a qui nous en a 200, 250 $ sur la franc CFA. Donc c'était comme ça. Nazali basouvenir nango mpe na palais, nasomi mpe mwa écran ndenge ezalaka banini nde pa mono te voyage oyaki. Donc c'est un peu ça quoi. Mais ozali na salaire to ozali kaka bando futa? Salaire, salaire ezalaki te, salaire ezalaki te. Ye moko alela mbongo. Oh, lela la. Yaba noloba mpena teva mbana, teva mbana, ça veut dire que borépété répési mona teva mbana, ça veut dire laka kaka ya te. Nasika kozwa salaire na orchestre wana te, nazwa salaire te. Nazwa kaka, bon, naumina mpe na orchestre wana te, abeta 7 mois. Après ntango namoni bamakambo ekomokoma, ekomosenga bamakambo nanga, azalaki fils aîné na kati ya mouvement wana. Donc nazali mpena so président uti mikili aye, Kofida na mikili baotuna yo opena ke naya mpe bamaroc ana nakoma nakota, bato basi bayebanga mpo anini bacd, baconcert wana obetama etekama déjà partout. Donc ntina bamikili so président uti mikili aye, Kofi, bato baotuna na poto, bato batunaki, bato baotuna, bato balobela fort. Sikoyo ekomosala bamasa mosusu kento ndeke ye ndenge aza boye, eza mpena ofani mpena kota ofani mpena boye, 500 $ ye na wester noki kozwa, ofani mitanso mwa 250, mwa mwa bwaki lolongo okimi nango mpe na wester yesala mpe mwa mpena okomi mpena ovivre, okomi olia mbongo ya musique. Donc mais tant que motema mabe ekomokota, et puis ngai nayaka wana, nabimi na ndako na biso, nasambeli na ngai Nzambe ya ye mouvement. Mais master oyo ozalaka na ye, oyebi, oyebi ete abima wapi, mais omona ye kaka ya ya master. Donc ekomi ko matricage, makambo bakisi, makambo ebele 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 ebele. Oseleke awa esenga fo opesa mama, opesa mwana. Biso tokola bavie mwa pasi. Donc mama bokolo na pasi, opesa so mama, oboma mama. Donc ntango boke wana, omisa nde lemo bagwa déjà bandaki? Bien moko nakoyebisa yo te. Tokenda na studio Ndai, tobeta remix ya Vita Imana. Tokuma wana, nazala na vocal nanga na kati wana. Vocal nanga ezalaka: bandeko, nasengi toyokana na baninga, loboko ya mobali epesi ya mobali ayeba te o, loboko ya mwasi epesi ya mobali. Biloko mwa bagenre mwa mwa kala yaye vocal mofana tia wana. Tokuma wana studio Ndiaye boye, Papi Gene. Wana bosala nini, album nini? Wana sikoyo tobeta single ya Vita Imana na générique. Moto osalaka soki lokulukukumu so nini. Lobulukumu. Ouais, il faut basala sikoyo champ moko, baprésente bamusicien, bamusicien bayeba na banini. Tokoma na studio Ndiaye, fièvre ya osakana te. Papi Gene, fièvre. Mon histoire wana nabosana, nabeta yango partout. Ekomaka na momaka enofuna yemba boye. Mais faut zala na makambo ti. Bato mosusu basimbaka bakisi te mpo monaka musique eza na kisi. Fièvre ofanda mpena ntango koyemba mpena boye fièvre osangumba fièvre mpena fièvre. Bayebisi Ferre Gola na cabine babineke Koffi kuna fièvre. Fièvre abimi wana mogaze ba musicien. Eh, Asi bango nini? Bino nde boza bamboje bosala na ye bashe bosala awa. Bashe bobutika bashe bosala awa. Sikoyo nini Koffi le président fièvre. Fièvre mpena malade fièvre. Ayebisa Guilhem Avakala bébé Livat napesi ye mbote. Guilhem Avakala apesa ye $50 akezwa traitement. Nabimaka nake palais nakomi na palais boye. Fièvre esili. Nabenga président. Le président fièvre esili président ebisi ngai baclôturer déjà mamusu. Totalaki ye derrière toi oyembaki ye derrière toi. Bongisa ba vocal. Humiliation. Wana sikoyo bozali na banani na banani oyo? Série wana attaque chien ezalaki tozalaki bamasa na nga balikinga banicodème, je salue à Pansa, toujours reconnaissant avec moi, tosolaka tobenganaka petit nazo bashikito bagigola bavibration masa na ngai toujours aobunda badegol criso babelinda belinda aza mwana ya nini ya comment on dit après ngaba comment on dit makala te makala te mombele na ba vibration to za za na bango to ngaki tambo na ka wana to bosana ba ya donc oyo nazomona na ba mosamaria. Ba mosamaria ouais wana pena ba yayo to banyo makambo ba mosamaria ba mwana Congo na taxe bango wana moki na liboso ba sodo ba no bunda na bango wana omona wana. Est-ce que parmi bato wana otangi wana na kati ya bango bato mosusu banda osala baaventure bazalaki? Parmi bango baya baza na kati wana na soupçonne moto te, mais makambo ezalaki na kati wana. Makambo eza na kati wana oyeba mpe okomama mpe te asolisako bien bosololaka mpe bien bozalaka nde mpe calme akobeta nde kaka dwa one moko boye oyaki bien. Ngai nayaka na ngai nabimi mpa na so na priere nasambeli nzambe na ngai naye nde musique naye koyemba naotali na voix na nga ngai moko nano. Et puis nazalaki parmi bamission oyo Ferre Gola alimaka mpe mingi. Ngai banoki epa Ferre so abenga Ferre na telefone nayebi na ngai moto ti na pane chaine koko koko président tout simple ye mo afungoli porte outi ya président nayaka namona na ngai kota tout simple fanda wana afai na nga akenda wana plusieurs fois nakuta mona vie na biso jp mingi ya plusieurs fois. Donc tu vois ntango namoni makambo komopesa bongo komosinga ke ti président komoyebisa nga moloba nanga ke naosentir yo te. Président osentir nga te ndeni nga nazoyemba be osentir nga te ndeni ofila naosentir yo susu te na podium naosentir yo te. Donc ça veut dire que aomona nga te baya ba nazipikeli omona. Donc président abinoke naomona naosentir yo te nazomona yo te nde na bana osentir yo mais osentir mpena ke oya mpena bano yembo yembi mise mosu wana yembi boye na ba demi temps abeteli maboko abeteli maboko. Ah mais qu'est-ce qui se passe ici? Eloko nini ezoleka awa? Donc ti président mona Koffi naosentir yo te nazoyoka yo te. Donc esenga ke yo mpe fo kota na masolo oyo baya baza nango te esimba te tula mosi ya zaza bimi na makili. Balongolaka te tovanda solo mwa bien. Pardon Mike azosere biso awa. Voilà, tozala solo mwa boye. Donc balongolaka te? Balongolanga te, nga mona alongwa orchestre et puis nalongwa moko na banda soki oya te nayaka nanga susu te na kati nanga makolo. Et puis basero wana déjà naluka masolo nabeta Belgique bela be nakende nini nini ti masolo mo eyaki banini fo kende Maroc bandi Maroc tiomona na mpe Maroc. Naki banda opopolo kuna fort. Na ndeni babi guitariste moko na popolaka yo fort na popolo fort. Babi Mike popolo fort. Mike House apopolanga ndeni mpo ayebi ke wana Kofida c'était makambo imo ayebi ke nazala na makambo nga nazala nga so nayebi naye na makambo nanga naye na makambo apopolaka nde baya oyo baza na bango wana apopola nga nayaka nde nayaka dia okesa nazala da propre jean ya bien basket ya bien so omoni nga propre opopolanga nao ndeni nga na bana opesa baya ya bajean na mouvement wana abeta to na palais ya nde na besoin opesa jean basket alati sikoyo opopolanga nao ndeni opopolanga nao ndeni opopolanga. Donc c'est que eloko toko retenir musique kisi eza makasi ya musique na biso. Franchement oyebisa yo Papi Gen moni musique moto moto moko oyebisa oke nga nabetaka musique ya sans kisi baorchestre tout eza na kini wana leso oza na kisi te ata voyage ya pamba ya poto oketi. Ata oh, podium ekomaki, podium ekomaki ya kowelela. Podium ekomaki ya kowelela. Ndeni omobila, omobila ke podium yango otanga babilongo otanga po nyonso na makambo te. Molongo ata podium ya te, fo ozala na makambo, fo pesa makambo, ozwa makambo. Ata podium oyo fo ozala na masolo. Papi Gen, okonyata olati kati moyobi ndeti onyati seke na likolo moko telemela te. Eza makambo. Nabi, par curiosité, bakisi oyo bayenda ozonga? Bon, nga nayebi te, na nga nasimba kisi te. Te, bato oyo ndozala na bango bandoki eza nde. Bon, nayebi te mpesi bango ozwa makambo na bango, mpesi bango banozwa babiloko na bango, nayebi te. Mais nayebi te esika bango, nayebi te, nayebi te. Mpo nga nalongaka mpa na biso na pano na prie kaka Nzambe na ngai, nemela na biso alakisanga koprie na prie. Nzambe ebatela ngai, nayoki mama musique na ngai, makila na Yesu Kristo ebatela ngai, Saint Esprit zala na nga place nazokende. Donc un point très, c'est ça. Donc nga mpo na ngai ezalaki yango wana, nayebaki eza don Nzambe apesi ngai. Mais Dans tout ça, relation na yo lelo na Ferre Gola? Relation eza bien. Prise ezalaka na mboka oyo, bayebisa ye mpe na mboka oyo. Aluka yango? Oui, aluka ngai, atinda bato baluka ngai, mais Popala biso ko tozonga mouvement. Déception nde nazwa na orchestre wana, nde yango esalanga bongo. Ya nini? So, mama na déception. Ozwa déception nini? La déception nazwa na orchestre wana, donc donc déjà nde namona deya ke betanga na moko wana na biso fièvre, hein? Typhoïde te, mais fièvre mobelaki. Ah, akomela mama bakisi, donc humilia, nakoma kosentir humilié, naza humilie ko. Donc nde naza boye, donc nga mpe fo nasimba kisi mpo nakoma rang mona bayaya. Donc ntango oza na kisi te, okoma rang mona bayaya baza wana te. Namozonga na nsima, namozonga nsima. Omokima na napesa bango mpena bayi, nake na ngai. Mais nazalaki aimé na kati ya groupe, nazalaki remarquable, nazalaki mpe aimé na kati ya groupe. Mais sikoyo naobi poani, ntango bayaki ya poani, alukaki poani, en fait amekaki koyebi so te ke ozonga na Bon, ngai naboyaki kokutana na, naboyaki te, mais nazalaki mpe, nazalaki na ville moko eza 4 heures du temps. Wana calmement, mposana wana. Nazalaki na ville moko eza 4 heures du temps du Maroc, na Tanger, mpe na Espagne. Place oyo ozalaki? Nazalaki na Ntango Espagne. bayaki awa? Ntango nazali na Espagne, mais nazali na temps ya kokutana na bango te. Place nazali na makambo nyonso nakona koya boye, mais na bango solaka na baya na batelefone. Nicodème, ah, ya nde naza na mboka na yo ndenge nini? Ah, kuna c'est Paris ya nabi ya Maroc. Maroc esonaka bongo, ebongo ah, mutaka bahéros azalaki mutaka nabi te. Ah, na mboka mpo mutaka bilo mbongo. Donc bapesaka numéro ya Papi le Roi, formule ya suka, carte unité. Donc ye ni moto akabelo dollar, akabelo euro, osepela, ozonga kini mpena ke poche etondi. Bilanga euro. Formule ya suka. Ye na formule. Ya suka na moko mpena. Donc nano namoni te so bazali, mais nayebi te, mais so bazali nayokaka, mais non, namona te. Mais ye namonaka, nayokaka, donc gravé na tête. Donc c'est ça. Voilà, mais so bayebisa kozonga, olingaki kozonga no te? Déception ndo nazonga koka te, faut simbaka kisi, na kosimba kisi te. Donc musique na biso fo beta, fo zala, faut zala kisi, na koka te. Donc bango nyonso baza na mouvement wana, donc bana bagwana, bato nyonso. Kosakana te, Papi Gene, ya kosakana te. Nde bazala wana, basukolaka banzoto na bango mpa banganga nango, bakendaka wana. Kosakana te, baza na bakisi nomoni misere, kosakana te. Bana mike na bakisi osala te. Bango tomona bango, moto moko akoso te. Ngai na ngai naza boye te, aza na eloko moko na Donc c'est-à-dire, donc c'est-à-dire nde mouvement yaka poto ndenge wana, bato bakendaka kolandanda donc bayaka na bambadi ya bakisi. Déjà ndenge oyo orchestre, ndenge oyebi yani premier pas, oyebi premier pas, ozala kokanga deya nzoto na yo, po oyebi te nano obeta flèche na droite to na gauche de flèche bakobeta yo wana. Donc il faut kuta ndenge oza blindé, oza na blindé antibal, ekota te. Mais soki ekoti, seke oza na makambo te, neti so ozanga biso na makambo te, yango baflèche ebona kokota te te, nakoka te, nakoka te. Tika ta envoûtement eza na kati ya makambo oyo, okoka te. Esi bapesa, esi babeta envoûtement, oniki mpena ketch, okende répétition, babwakeli mpepe ya mosika, balembi soki topongi na pano phase elanga peloki, bakomi koenvoûte ya mosika, babi ye nga azala na voix, ngai nde nayaka na voix. Frère wana bisanga soki oyemba na osante mpena master na héritier, baya bafunda babi est-ce que maka héritier ye mpena master ya héritier, ye mpena mpe moto ya héritier banini sera mpe ezala basero wana mpe talaka déjà frère na bato maison mère wana osimba te série wana de so oza camarade ya héritier, esimba te. Donc esimba te, bato bano subir makambo wana. Ezenga na masa biso Mathieu de Gaulle, so Mathieu de Gaulle ya bano fanda na lopango ya héritier, asomba na Bandal, master ya grand frère ya héritier, donc Pongo Pontiac oyo ayemba na DDD, asala vocal wana. Donc master na ye, donc Donc yo oza masa héritier? Oui. Ah bon? Akone pas demander. Héritier aza yaya master oyo tokoli na ye, donc ye moko ayebi. Oh. Ah. Pire master na. Pire master na ngai. Mais Héritier asolaka très bien mpo ani obeti nota na la team te. Ngai nayebi Héritier Wata napesi yo mbote ebele, nayebi ye. En tout cas, c'est un jeune oyo parmi ba jeunes na félicitaka ye mingi mpo nalobelaka mpe sur ye. Et puis aza musicien préféré nanga. Mpo nini yo obeta te, yo master Héritier mpena Héritier la team, bato bavoyage bani bani, mpo nini obeta pa Héritier tondimo vanda wa? Papi Gen tolobela, donc Papi Gen nga bamusike ono nakoka so kobeta yango te, tobanda kosolola na ye, donc nakobeta bamusike wana te ke obetaka neti na team wana. Omoki nakendaki kine, nayaki napesaki ye mbote, nde nasali mwa vocal, naleki nde bato baya baleka na bapodium wana, mais nakoma kobeta wana nakoka te, nakoka banko wana te. Banko kaka yo, banko baya basalaka bayaya wana, banko moko boye yo po bamusicien omoni face opesa na caméra boye, face mosusu deke so na palais na ye, omona makambo asalaka, obaye olela mabe. Makambo asalaka bino bakangi moko ba mike. Nakoka te. Déjà ngani naza na soda, so betinga mbata na beto mbata likofi nde naza boye. Babetaka mpe na bamusicien? Bon, nayebi te nde nayokaka kaka nde babetaka baya bambata kuna, naye te so eleki basala yango, mais nakoka kaka te, donc bana kogaze ngai, donc nakoka te. Nga so obetinga kuna beto likofi, so obetinga mbata na beto na beto eloko moko boye, nakoka te, nakoka te, esimba te. Okoka te mpo master no azwa makambo, olinga ata dirige? Master na nga azwi makambo, adirige nga, na koboya te, adirige nga, mais banko na kokuta kuna na kokoka yango ti nakokoka yango. Donc seke na baorchestre yango seke banko elekaka mingi? Makasi, makasi, eza na esprit. De pas leader ye moko alaza bino ba banko? Tokenda ndule oyo tobeta ya nini, ya hommage ya Madilu Système. Sikoyo mpo mona ta banko wana pa Ferre Gola ezalaka na Martyr, tozala bapola Vodacom, toye tokangami biso na briefing, tofai na briefing bani tolobela ndenge nini ndule eza ndenge nzokande bayaka bandenge na nga budu apesanga pola Vodacom te na mata podium te, bandenge na nga apesa mbu nayebi na nga te. Sikoyo 12 yango babengaka 6 plus plus égale 12, yango wana ebanda kuna, kuna ezalaka 6 plus plus égale 12, nayoka nde kuna akuna eza nde eloko ekuta na wenge, kuna eza 6 plus plus égale 12. Ferre aza babodi bapolo ya bavodacom, apesa yango maître, yo kabola bapolo ya Vodacom, apesa bamusicien. Ngai na tembe nayebi ke polo nango ezala, awapesa moko moko moko, mais oyo ozela nani manini na mopanzi manini mopesanga polo ti oyo ozela mopanzi namoni mpenaki etikali de polo, bamusicien basili, alinga apesa so maître moko, bango ba maître kani maître azwa ku wana ku tata Ferre Kofi, tika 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 nini après akobo bapolo moko, tika tika tindika tiakala tika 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 bamusicien ezalaki ka Ferre na bamusicien na bamaître nde bazalaki wana. Ye ngo leader aza wana? Leader azalaki wana, alingaka parce que état d'esprit na nga, est ce que nakozwa polo wana? Soki mpe nazwi polo te, nalatika nate mpe boye na mati podium te, funa nakisa président na nga ke nga nabeta na orchestre oyo, naza mwana na ye. Yango mpenake maître apesaka polo te oyo otala réaction na ngo, apekisi wana bani maître nga tia makoma o musicien o musicien pesa, nazwi polo nati polo na maintenant noseka, otala nga 6 plus 6. Oseka maître kitambo, kitambo, kitambo bakendaka moni osante te Kofida obeta yo nini nabi fanda alati polo mpe première chant nga na podium mpo kuna oyo mosusu première chant fo ozalaka première chant, ozala na podium, deuxième chant, troisième chant, quatrième chant, okiti na yo, mais d'ailleurs soki daa prêtre yango trois chant okiti, okiti. Donc podium mpe owela podium? Osakana te. Mais ngai bamission so ya nzembo wana, ye ayemba yango, ye ayemba yango te. Kuna kuna bongo te, kuna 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 mpena ke ka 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 oza wana, oza wana soki alinga micro na ata yango esimbi ya ndeni, tika micro kaka oza kaka wana ya kaka première chant, deuxième chant, troisième chant. Bon, leader ba oloba te po leader abike ye ayembaka nzembo wana mene. Akotinda kaka na nsima kuna te, boyebisa ye akita président abikita kara, président abikita wabi, président abikita na kara, nabetaka mwa trois chant kaka, sa mwa deux chant kaka, bayena bayetala nga, bafanatique bazala baya bayetala ngai. Soki na suka, na suka président alingela obule te na Te, président naokaki te, namoni neti bango basala yo mpe 6 6 mo babeti kuna 12, babeti 12 kuna, ezalaka makasi na kodefendre yo, bayebi soki tika président naokaki yango te. Bayebisi ngai nayoka makambo wana te, nayebi makambo wana te mpenza. Ah, yokomona bajeune te. Sikoyo yo koconseille bato nini oyo ta mosusu lelo baza na makantika oyo ebeta na baorchestre wana, yo koconseille bango? Ah, papi Gene, nga nakolinga ndeko na nga be mwana nga beta musique te. Surtout na musique ya Kinshasa wana, odefikete na kitambo, pantalon na bandal, bodi na ngiringiri, et puis mokolo nango ntango naosenga komobongama na ndako, bagenre ya musique wana bosana na olinga ngo te. Et puis eza na souffrance moko ya kosangana te. Vomi mwana nga azala neta rappeur na poto, nde baefraim ba na poto, babrada banini banikola. Donc mwana na nga na kini wana moi moi akende koluka, akende koganga ye, olinga ngo te. Eza na souffrance oyo osangana te musique wana. Et puis suka suka faki ya nzela molili. Obligé wana tuna obligé. Donc orchestre nyonso sans exception baa na kisi? Tout orchestre, tout o Viva la Musica, o Wenge Musica Maison Mère, BCBG, o Quartier Latin, o nini, o bagroupe oyo moni nyonso omoni baye wana, bamission to omoni wana bayembaka, baza na kisi. Nga na leka wana, nayebi nayebi makambo na oloba, baza na kisi. Bango tout. Mission tout, mission moto nga aza na bango tout baa na kisi. So, ça c'est pour ça surtout surtout baorchestre omoni etya bamitu na Congo, baleader bayebani yebani wana, babetaka ata 2 chants, 3 chants, ayebani wana, kobukana te na bato na moto abeta ngongi ya na kisi, bazole double akanga place na ye. Kobukana te, papi, kobukana te. Donc c'est mokili ebeba. Mokili ebeba makasi makasi. Maintenant sikoyo Kofi Kofida na Maroc osala wana, qu'est-ce que tu fais? Yo biso ma musique te, mais mokolo na Maroc ozobeta musique? Naobeta musique. Musique ya sans kisi? Naobeta musique nanga sans kisi. Wana wana musique ya problème? Oui, ya problème te. Nga mona micro na nga moko, babetela nga, babeta bakaro. Et puis bato masa nyonso babetaka bango mpe, oyebi ke moko na kisi? Kuna kisi ya te. Musique na biso wana tobetaka na kisi ya te. Tozala biso mingi te, tozala biso kaka 5 bien 6. Jusqu'à moko ofuta ndako. Ofuta palais, nazalaka nanga, nazalaka na bien, naza toujours na line, donc naogarde kaka toujours. Oza besoin succès te? Te, na besoin, naza na besoin te. Succès, Nzambe moto apesaka, soki apesi ya makasi ya ye moko, donc tocontinue nango. Donc c'est un peu ça na Maroc awa, na groupe na biso boye, kisi Nzambe nde moto akobimisa. Mais sikoyo boza quand même, botika quand même bonne relation na héritier? Toza na bonne relation na héritier te, mais nga sikoyo na regretaka pa héritier, na regretaka pa yaya babiso tokozala na bamaroc te. Comprend, papi Gen wana nayebisa yaya, bato bayebi héritier te, baloba mais ta jeune wana aliboma beta bino boye moni kaka ntango soki komi héritier, bobenga héritier na kabeya mama papa famille kote kote toyebani. Donc tokobunda na 12 heures juste, na 12 heures 30 omoni nga na ye. So tobunda 13 heures 45, omona na bapilu, bapius, bashiko Shiko Ngungu, motema Juventi na France, bayebi baso na obeta. Donc ye moko bato na ntongo bakombo bayebi. Donc c'est nga héritier aza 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 ami te, c'est mon frère. Mais na regretaka parce que ekoma mpena heure moko mpena boye, héritier omema baya na bapoto, bamisien, bato mosusu basala oyo bayebi kuta te héritier te. Soki mpenza ke papa bima Maroc, ezongo Kinshasa, ata visa na osomba bili nango na osomba, eza na masolo motanso bakoyebi biso te, po tomona baleader mosusu na bamboka na biso na bakongo bazoaide bamasa na bango. Tomonaki masa ndenge mpena akenda poto, ake amema ya mingi, toyebi te soki leader moto azolaki ye visa, soki asomba billet, baloba nde amemi na poto. Leader. Leader moto amemi ye. Mais soki biso tozwa baopportunité te mpe héritier wata tozwa yango te, baya ebele balelaka na kombo. Mais est ce que soki oyebisa ye déjà makambo wana? Nakomelaki dernièrement na dernièrement na WhatsApp. Oyebi ke ye quand même à répondre à tout le monde. Nakola biso na WhatsApp, nakomeli na WhatsApp, nakomeli ya ndenge natieli na audio ya kolinga te ke nakufa nde oya batya caméra, bamoni eza apesaki mbongo te, finalement ata naza vivant, ça fait très mal mpona héritier. Baya tout balobelaka so, babanga koyebisa yo, tika nga na s'adresse mpo tobeta yebi masolo na yo te, mais kotini masolo na yo, tika nayebi so message oso ekomeli yo mpo yoka yo moko, oyebi oyo nga nazali, bato mpe bayebi, bayebi oyo mpe bayebi te, nayebi ke na bacommentaire mosusu bakofinga, bakoloba, mais nga na ye toyebani oyo nani oyo nani. Voilà, je crois que le message est passé. Héritier aza moto ayokaka, nayebi ke ayoki yo mpe, je crois peut-être. Tala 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 bato neti ba, ça fait très mal, hein? Ça fait très mal parce que non non, héritier c'est mon frère, c'est mon frère. Ya bagalère, ya pasi ya kokende wenge na miso na biso na bandako na biso. Mais tu vois, ezala bafamille bayebi. Tala bato neti bakisi njo, kisi njo na vie, héritier asalami. Et puis aignora mpe poto yango eh nga poto wana eh bani bani eh bosana poto nga eh kesi njoka eh poto so quartier nani nani nga nani yanga mema ngai mais sikoyo sikoyo ngai neti héritier so opesi ngai nakolobela yango te eza honneur na yo héritier. Baya baomema baya mosusu na bapoto baofinga ye, bato mosusu bayebi te bavie héritier te, baopalole baofinga, mais bafingi, mais azosuma opene na ye. Ça fait très mal. Bakisi njoka baki bapo, parce que kisi njoka yebi héritier, amoni héritier, amonaka te, akomi héritier, héritier. Kisi njoka yebi héritier te. Baya mosusu baokende bapoto na baorchestre wana. Donc nayebi te soki bango baza wana. Biso toza biso nde faut tobénéficier na kozwa ya héritier. Je suis pas jaloux de héritier, nga naza frère ya héritier. Biso faut tobénéficier. Kofi ozala na Maroc, zonga na Kinshasa, ya na oboyaka nano eza ndenge nini? Bon, yo faut bazolo visa, faut somba billet na yo moko. Ah, papi bien, nazala besoin poto, oyebi te nga bango mpona ke poto nasa hypocrisie te. Nadinda na mai nde après bayebisi héritier masa nakufaki. Après batie caméra, bamoni héritier, héritier kokabela na mbongo totya na batya caméra te. Eza Bible elobi ke so opesi na liboka gauche, droite eyeba te. Mais tu vois, c'est ça. Voilà, lui c'est Kofi Kofi Da. Je crois que azalaki clair, motema polele, alobi na biso ba vérité oyo mosusu toyebi te, oyo mpe toyokaka, mais lui il a vécu ça parce que il a passé na banzela wana. Donc je crois que il a resté auprès de Ferre. Makambo nyonso abeti oyo eza makambo oyo ezosalama na baorchestre na biso. Alors po tosisa, Kofida, oyebisi bato nyonso bakolanda biso nini, oyo mpe balingaka yo, oyo mpe bazelaka olobi ta mosusu okezwa mpe mwa mazaka na yo po bayokanaka bazela kuna te. Te, bazelaka kuna, kuna na ya te. C'est mort. Depuis nakobeta na orchestre ya moto te, ezala nini oyo nazonga beyo, nange pa Ferre Gola, nange pa héritier oyo bakoyela te. C'est mort, c'est mort. Donc c'est mpo na nga, c'est fini. Donc makambo wana, c'est mort. C'est si bien, c'est fini, c'est fini. Voilà, alors pesa mwa deux personnes bambote, tosisa na biso. Et puis voilà, moi loba mpe mpona bana Maroc, bana Maroc oyo eza mboka na biso, etikeli maloba. Bon, nana s'adresse na bana Maroc. Bon, nana expliqué bana Maroc, omoni biso bakongole tolingaka kaka, tolinganaka te. Kongole aza na motema mabe moko. Papi Gene ayebi yo, yo wuti kutu poto. Papi Gene oye, bayebi so ke bakofida bakobeta na bato de best na basamuel bakobeta na nini, tobetaka wana chaque dimanche na réservoir. Oye kotala biso, toza na besoin bambongo na bino te, toza na besoin de boya kotala biso. Biso kuna kote na biso esa nini eyemata après ndule balibeli biso, bamonike bato balandaki biso, mais bakongole bayaka te. Artiste moko tauta koya mboka oyo a dernièrement uta koya tellement tala Maroc ekabwana à 5 parties, ekoma Maroc wana eza boye. Oui, ekoma à 5 parties, bagroupe, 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 bagroupe. Biso baartiste toza boye, toza na biso bano partant, toza te oyo bato boye, bato boye te, non. Sikoyo tellement biso tokangama, talaka un Camerounais, Patrick Omba, amona mpenaki te boyaka bobetaka na réservoir awa. Mais sikoyo tellement eza makambo, Patrick Omba asangana na bakongolais mosusu, bango El Paris, eza bateko mobile, baunion sacré, basala pene, basala mpona bango. Bagroupe ekoma na moko. Eloko ezalaka ndenge ya poison, so poison na mbongo, baya bango na bomana nde namoni epena vision makambo. Donc se mboka ekufa. Papike wana tosololaka te, mais namoni ke osali initiative moko boye, obengisi artiste moko wuti mboka aye awa, mais fona otala artiste na biso nano soutenir ye. Na otala te nga papi te, naye mpona artiste na biso wana. Nayebi ke tobeta ndunde wana ya artiste na uta koyawa, ndunde esala yango plein neti so bango bayaki nanga bakisa un plus. Baboya koya mpo anini? Mpo banani babengisi? Ebengisaki nga azala na Maroc, nobeta masolo ya Maroc, et puis moto atie nanga libaya aza te. So okokabelanga na 12 heures mpe. Seke ça craint, mboka yango seke mobangisa. Ekoma obangisa mabe. Et puis Maroc oyo bozalaka kala wana ya lelo eza soni te. Maroc ebaluka. Voilà, Kofida, tosisa na biso mwa deux personnes bambote, tosisa. Ngai napesi mbote epai ya Papi Lero, carte illimité, formule ya suka. Toujours. Napesi mbote epai ya Saint Lita. Je répète encore, so oza na besoin okata soki kitoko, tala ye moto akati nga, Saint Lita. Tosisa na biso. Ouais, sans oublier nabosani te na mosika, napesi na mbote na bana mai na nga tout, tozala mona Chabwala, Tony de Bes, Samuel, nabosani te Hervé Mutu, Josué, nabosani te Stevie Kabeya, kaka nde tozalaka wana. Napesi mbote na formule ya suka, Papi le Roi, libaku ya mbongo, donc mapata ya mbongo. Napesi mbote na Papi le Roi. Patrick Omba, El Paris, nabosani te, Union Sacrée, Landry Betou, La Fortune, napesi mbote na Mateko Mobile, à moi Veya, Pervoyant, Giancarlo Peketo, donc euh, napesi mbote na Boris Bamanisa, napesi mbote na ba bamomi nyonso tout ya mboka oyo, ba vrai chéri tout bazala na mboka oyo. Nabosani te Meta Mukuna, mama na Esther Chala, Leticia Mukuna, Ndaya Mukuna, Nono Mukuna, Serni Mukuna, napesi mbote na famille na nga mobimba. Nabosani te Simplice Casanova du plaisir toujours na pointe. Donc euh, Thierry Chara, Thierry Andoza, napesi mbote na yaya tout. Ah, Patrick Toko le bourgeois. Na France, na Paris, Patrick Toko le bourgeois, ami de, ami d'enfance, ami de l'école. Donc, euh, massa wana tika nga te tilelo. Donc Patrick Toko toujours. Voilà. Tosukisi na biso, merci na bino nyonso bolandi biso, merci na Mireille Matondo, MT. Mireille Matondo, tolobela vie. Awa mboka na biso Congo mawa mingi tokosuka wapi zina mpo bato bakufi lisusu ebele marai topesi na nkolo nzambe atalela biso makambo oyo Bato batelemi na nzela mpo na demokrasi bato babimi na nzela mpo na demokrasi yo moto telemi liboso na nga nga na ndoki mama okokobonga mpo na nini ye na mwana kongo toyeli nini ye nga mwana afrika nasala wapi ye nga mwana kongo bato babimi na nzela na mandalala na maboko bato babimi na nzela na ekuluse na maboko bato babimi na balabala na chapele na maboko yo moto telemi liboso nanga natomobakala okobanga mpona nini ye nga mwana kongo marai murunga marai marai nakende na braza babengani ngai nakende na angola babengani ngai nakende na afrique du sud mawa tro nakende na nzela ya libi mpo nakoma na mpoto naluka vi na nga mawa ah. nakende na paris babengani ngai nazonga switzerland mawa tro nakende belgique mboka ya banoko mboka ya banoko nakende na braza babeti ngai nakende na ngolo babomi nga nakende na afrique du sud mawa tro nakende nzela ya libi naluka nakota na bato mpo nakende na poto ata nakufi likambo te mawa mama ah. nakende na paris babengani ngai nazonga switzerland mawa tro nakende paris mboka ya dombengani parigo nakende na ngolo mawa tro nakende na braza babeti ngai bakoma kofinga nga boma nyoka tika mm, boma kongole tika nyoka o oh, mokili o oh, mokili mawa tro mm, mama tokosuka wapi na mboka oyo biso bato tobotama congolais ekolo ya fiere oyo totonda na bomengo nyonso na se ya mabele na biso bamindele bakoya koluka biso lelo bakomi kobomisa biso mpo totikela bango mabele oyo batikala kovwama nango ah mawa ah, dema kulusu yoka lisolo ah, lisolo yango mawa tro pasi pasi eleki mawa eleki likolo ya mawa eboti mawa mawa hein? Congolais akoma pai nyonso. Okei na Australie okuti Congolais, okei na Mozambique okuti Congolais, okei na Afrique du Sud okuti Congolais. Partout okokende kokuta Congolais mpo na mpasi eleki na mboka na ye, tokoma kokima nzala. Ah mawa. Nakende na Brazza babengani ngai. Marai kolela mingi. Nakende na Afrique du Sud mawa trop. Kolela te. Nakende na Angola babeti nga. Sambela Nzambe. Nakende na Libye babomi nga. Oh, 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 oh. Mpasi eleki tokosuka wapi? Makulusu zinako. Nakende na Paris babengani ngai. Nazonga Switzerland mawa trop. Nakende Belgique, Belgique, Belgique. Mawa trop, mawa trop, mawa trop, mawa trop.